Bonjour, bonjour peuple congolais. Mbote, mbote na bino nyonso, babo landa kangai. Mbote na mabota nyonso. Mbote na badiaspora nyonso, mbote na bana Congo nyonso. Epai bozwami. Na pesi bino mbote na Congo na Yesu. Akasi Mikoleleke bele bomoninga susu te talaka toza na bamboko makambe bele. Me, toza kaka pona mboka na biso, toko lemba koloba te. Pona mboka toko lemba te. Balinga balinga te to bandaka koloba. Eza la makambo ese leka, toko lobe la yango. Paske eloko moko na kata mboka na biso nanu, e o eza ko marche eza te. To yale oblige. Ya koloba ka mikolo nyonso. Tozali obligé ya ko dénoncer makambo oya mabe oyo salema na kata Congo peuple congolais. Yango na sengi merci na bana Congo nyonso. O ba fungoli misu, o ba telemi pona Congo, o ba zo bunda pona Congo, ezala na media, ezala na kati ya Congo, ezala partout. Ba nyonso tu bazole kala ba mission. Malgré nazo zo tenté mais songe na uti musala naza fatigué nazo landa o nyoso bazole ke pa balianga ndo na pesi bino ingeta vraiment to koli toza susu peuple oyo bazaki ko seka biso te toza susu peuple oyo bazo ba te mutu nyoso tu su kwa zu conscience pona mboka na yi yango to kolemba koloba te na ibisa ki bino soki likambo ezali to koloba to kokanga munoko te po mutu akwa kokanga biso munoko azate. Congo eza ya biso. Bapa ya kutu bako luka kwa yako domine biso. Bongo biso moko bana mboka toka nga muno kupona nini. Yango toeka koleka. Boto loba kaka makambo ezo leka na Congo. Toko banda nanu liboso na sengi nanu president na biso Eli Martin Fayulu Madidi. Ingeta papa merci. Merci papa oza ya nzambi. Oza ya nzambi papa. Ya nzambe babundisa kango kaka. Merci papa ndeko sololi na bana na yo. Na ndeko sololi na ba étudiant. Papa, osali biso plaisir o pesi histoire ya Congo. O nanu toyoka nanu ata mutu moko aleka pesa histoire ya Congo ndenge yo lobi yango te. Tozalaki ba vegle to fungoli misu. Tolandaki na bokebi papa. Nzambe pambola yo. Peuple congolais. Makambo biso tozo mona na Congo naza donc to bandaka koloba mikolo nyonso tout parce que toza na choix te soki tozo le kaboye soki ngasi tout na makambo nga na lobaka pona pesa bino kanda peuple congolais bo tele maboko mana kanda esa te ki to vanda kaka to vanda kaka mutu nyonso tout fa koma na kanda ya Congo to lata kanda lokwa to lata kabilamba mikolo nyonso parce que trop c'est trop. Trop c'est trop, auto komi komona na kati ya Congo na konyoso. Bino moko bomoni. Bo ngana ngai na depuis makambo eleki ba enterrement na bango lokuta wana ngana roba kite. Ngai siko na ekoloba siko yo ngai na ekoloba. Peuple congolais, ti wapi to bana kondima makambo ya model boy na kati ya Congo. Paul Kagame génocidaire. Paul Kagame assassin criminel. Oyo abomi ba azako boma biso mikolo nyoso tilelo batu bazako kufa na est. Paul Kagame. Batande ye tapis rouge. Na kati ya Kinshasa. Paul Kagame na tapis rouge. Bato a IDPS. Ba meteli Paul Kagame maboko. Bataille d'épaisse. Ba beteli Paul Kagame ma boko. Oyo, azako boma biso mi kolonyoso. Oyo, ba rwande bazo boma biso mi kolonyoso tout. Mais idépaisse. Bato ba betaki ma boko. Na kati ya stade. Bato ya idépaisse, peuple congolais. Bako sabino te. Ezalaki bato ya idépaisse, bato ba betelaki Paul Kagame ma boko. Na minute oyo. Bato a IDPS.
ba préféré na bango ba rwandais ke biso ba congolais ba ndeko na bango ba taliba ba préféré ba rwandais omoni ngane na lobaka boy soki ba tie Paul Kagame na minute oyo ba tienga mama mungala ba tuni ba taliba bolingi to boma nani ba taliba ba koloba boma mama mungala toza komona yango Martin Fayulu Azalaki auta na IDPS. Mais papa Etienne Tshisekedi soi-disant et bembe na ye et outi na na poto et kiti Augustin Kabuya alobi Fayulu akomate mais va préférer na bango ba Rwanda ba ya na na kanisi bozako bozako yoka na niveau otoza ko koma biso na batu wana Martin Fayulu Azalaki auti na IDPS Azalaki na papa Etienne Tshisekedi na kobenga kutu papa te na kobenga e Etienne Tshisekedi balobi ye akoma na matanga wana te ba préférer na bango kutu ba Rwanda ba ya matanga wana zaki matanga ya ba Rwanda matanga ba Kamere matanga ba Ruberwa Matanga ba Paul Kagame ba préféré na bango kutu ba Rwanda ba sanga bango na matanga wana pe ba sako lo bango polele na kasi bozako yeba niveau oyo IDPS e komisi bato yango na lingina tuna Augustin Kabuya Soki Fayulu ayena matanga wana te nde sali nini nde ekeko wana bino bochaki na kati ya serikali wana kolamuka bozana sonite bozana sonite bozana sonite ozape na odasa koloba Martin Fayulu akwa kosani awa osani na matanga wana Aya sana matanga wana ba genocidaire po mino sotu bokomi wana bokomi na makila na maboko. Aya sani. Aya pombo poisonné. Tande bokomi poisonné batu na IDPS. Bino moko na bino bo poisonné mwana wana batu moniki mwana ya batu combattant bo poisonné ye. Bo préféré na bino kutu ba Rwanda. Bozala sonita. Serkei wana oyo o serkei o wana oyo o boyena ngo ya pamba. Boche mabanga na kati. Po Etienne Tshisekedi peuple congolais na yebisabino ko. Etienne Tshisekedi ko basi bakunda ye kala. Kala. Toza la mayele to fungola misu. Toza la mayele peuple congolais to fungola misu. Toza bazo bate. Bino bosi bomona banda mokilese banda. Muto avana na morgue 2h30. Yango na yeko tuna shekina katalai. Pourquoi on le quitte au démentir Shekina? Shekina yo on la kisa biso na vidéo peuple congolais mutunyo soto azaki kolanda Shekina. Shekina on la kisa biso na cimetière na Belgique de bazo kunda papa Etienne Tshisekedi. Yo te Shekina pourquoi on le quitte pour démentir? Pourquoi on le quitte Shekina? Yo la kisa biso ndeni Ndenga baza kokunda papa Etienne Tshisekedi mutu nyoso tu amona yango. Bongo ebembe nini yango kitaki kuna. Ebembe zala kita. Ezala ki serke ya pamba ya vidi. Bochaki soki bikeko. Soki mabanga. Soki ba kuvertir toyebite. Poto ndimite. Ata kutu na mboko tozali oyo. Mutu asala na frigo. 2 ans et demi. Bongo kosa banani. Ale mama marti pe alati bilamba pembe. Na bana na ye. Ate mama. Wewe mpenzako. Olingaka tata wana ta. Bozako kita. Bo yebi ke serka eza vide. Mebo kiti. Serka yuane zaraki vide. Mutu azaraki na kati te. Etienne Tshisekedi aza atikali awa. Bo kiti. Ale. Mwana ya Tshisekedi ya mwasa zolo ba biso to limbisi ba tunyo soto ba zalaki ba finga ka yoto finga ka penza
Parce que vous avez famille à Bamiyibi. Moyibi na bino monani na monde entier. Kindo ki na bino bimi polele. Bo imilie tata na bino. Félix a imilie tata na ye. Félix a imilie tata na ye. Bo memi ba serke, bo change ba serke 3 fois 3 couleurs. Pour la cérémonie, il y a monde à ténèbres. Shekina aussi au la qui s'abîme dernier ni ba kunda papa Etienne Tshisekedi tout le monde a yebi yango mutu nyoso tu Shekina tozaki kolanda yo tokanisa ki okoleka o dematine o lo bake eh basi ba kunda ye eza mawa lelo bo préféré ba Rwanda Shekina na yeli yo situ yo Shekina katalai mwana tuka ba Taliban otubi ba mama mumbeli na mukongo oyaki na Kongo oyaki ko bundela oyeko bundela nembo krimi na yo oyeko bundela tengo ba mama nanga ba sambwa ba mama nanga ba za viole ba mama nanga ba futa ka bangote ba mama nanga ba boye na boye Shekina yo mema biso na satellite ti na Rwanda. Ozo na kisa biso botala ndenge Rwanda komi. Botala Rwanda komi poto. Ngo. Atukanga Shekina mawa. Ola kisi ba foto wana nyoso. Tu ba genocide wana nyoso. Lelo yo Shekina. Okomi kokumi sa Felix. Tandis que bien que Félix a nommé, Félix a na bokonzité, Félix a zané loko mon côté, au tout bi ba maman, et ça ba maman est belle Shekina, ba salé la yo ba manda, ba tinde la yo ba manda, ta ba 50 na bango lia Shekina, au tout bi ba maman mbeli na mukongo Shekina, kaka ndenge yo moko lobaka, na koko jige yo te po na ebiti, kie. Mukolo yoko li ata eni kuta oko kufa. A condition ke Shekina. Ba pesi yombongo te. O liembongo amakila te. E pa ya Felix. Me loko la ka yolo baka. Soki o liembongo ana Shekina. O liembongo amakila. Na biso ba mama. Ndenge ba viole ba mama. Ndenge ba viole ba mama. Ba bomi batu ba. Ba masakro e salami na kacha Kongo. Yole lo Shekina. Oyo mitiaki mwana ntuka ba mama. Ba mama ba pesi yo confiance. Toko uta misala to ye to liete. Tika na ta nao Shekina soka lobi nini. Yo lelo Shekina katalai. O tubi ba mama mbeli na mokongo. Oyebi ba mama boni kombia ba zole la na kombo na yo. Shekina katalai. Oyebi ba mama kombia ba zole la. Yo Shekina. Ola ki sabiso ba genero oyo ba Rwande o ba lati tenia ba Kongole. Total angwe pa na yo. Yote Shekina. Shekina. Yo la ki sabiso ba genero oyo ba Kongole oyo ba Rwande. O ba lata ba tenia ba zala tenia ba Kongole. Oyo Kabila. Yote Shekina. Yote Shekina mutozaki kofinga Kabila butu mwe tongo po kozo benge messier. Messier yo messier. Paketa mbango komona messier ko kufa. Toko benda yo. Toko boma yo na kati ya Kongo. Messier. Hipolite kanambe. Shekina abimisi. Bazala 80 sociétés. Bazala 120 permis. Ba Rwanda na kota ya Congo. Shekina yo. Lelo yo Shekina. Ha, eza mawa. Mawa tambola na mokili. Donki ko? Tambola na mokili. Omona makambo biso to eko mona na poto. Yo sala musala ki. Otangela ki journalisme na wana wapi. Oyo yaka la television. Oyebi. Mutu ako benga yo, otike la kata mutu talo bate. Kaka yo, koloba. Yo, Shekina, yo. Mikolo eleki. Yo te o finga ki Felix. Ke Felix aza nome.
Ale babengi yo bapesu yo Shekina na koyeb sabino Shekina alie mbongo. Shekina katalay. Alie mbongo ya makila ndenga zawa na yango bomoni ya change langage. Eza mawa. Eza mawa. Boyo, mawa pona bino ba taliban. Eza mawa. Journaliste nyo so tanga mika kaza taliban. Ale, oyaka, soki lokola bozaka susu na ba vite. E yinde li Marte Fayulu, ba titre na bango ba tchaka kaya yango wana. César Ngadi. César Ngadi, yote muto obanda ki koleka ko okoloba. Yi politika nambe. Akozwa li banga na mbunzu. Akozwa li banga na dikoshi. Yi politika nambe. César Ngadi te. Jise Mubenga kuna net na nini na Texas. Paul Kagame, génocidaire, bon aboye. Lelo Paul Kagame tapis rouge. Ata kutu tango Kabila ngo, Kabila kutu azalaki koyoka ta kobanga ta mukie. Kabila zaki kobanga ta mukie peuple congolais bo tala makambo feli chilombo asali na kati ya Congo, a humilier peuple congolais. Kanam, nani Kagame, tapis rouge. Donc, ba préféré na bango ba Rwandais. Shekina préféré ba Rwandais. César Ngadi préféré ba Rwandais. Didi Kipumba préféré ba Rwandais. Jise Mubenga préféré ba Rwandais. Pona nini, ba nommé Félix, Félix Ndekuna bango. Bako soutenir Félix. Na musalo ki toko Félix azo sala na Congo. Na musalo Félix azo sala na Congo. Mebo ko suka. Yango na ningina tuna bino. Lelo boza na pouvoir. E bongo mukolo boza su na pouvoir. Te bozo nga ba opoza. Idepe se bozo nga ba okoma su ba opoza. Contre qui? Po kalate. Gouvernement na bango FCC ko bima bokoza ne lokote bokoza ata na poa mokote na kata gouvernement wana maleme maleme ale babwa kisibino siko bozonga bokoza boposa banani bokoza na boposa contre qui IDPS soki le lokoza na gouvernement te ale boye di batu serke ya pamba boke ko sale la bato mozole ya soki ya 10 millions. Batu bazo la la banzala, batu bazo souffrir. Batu bazo la passi. A le famille a ti sekedi, balati pembe pembe ko, bazo sepe la mama martoukoutou, elong ya maweza te. E sengo wapi. Batoni na vyan, bake iko kunda bikeko. Bake ko kunda serke ya pamba. Bo mata, bo kita. Omoni ko conscience bako saka yango te Felixi. Ti seke di soki ti lombo bino nyoso na famino na bandeko na yo krisen ki ti seke di marte ba kosa ka conscience te boyebi yango ke serke one kitaki ya pamba bo kiti bino nyoso na ba koko bo ke ko kunda ayo lo baka na biso état de droit yo lingaka biso to zonga état de droit ya mama na yo biso to zonga. Ale groupe wano biso to monaki. Bango ne ba tikala na poto po bango ba melaka miliki. Bango ba sepelaka. Félix. Félix. Soki Chilombo. Augustin Kabuya. Augustin Kabuya. Yeba kabo yeba yango keli. Kamu niso to yza kane bandili yaka na suka. Omoni monda tenebro no bino bokoti wana. Monda tenebre on a bino bokoti bokomi batabe eliminati bataba ser so kilte batu soki ya ndenge nini. Eza ya tamu kuse. Eza la ngonga nango. Eko suka. Eko sila. Eko suka. Ba taliban. Bo mwani plas bo suki. Omoni place ndeko na bino akomi ango mema Congo. Eza ne belena landaki professeur wana papa soki tiakudia soki tiakudia.
Oh, ça qui m'a dit des papa mbote, ce qui toza, toza la batu loko la bino à ta sec na katia Congo. Te papa, oza papa penza, oza papa moboti, papa wana lobi alinga kalela, alinga kalela ti seke di makolela li sou te. Matanga na ye suki, na makambo Félix a sali. Félix a teki Congo. Moutouneti Paul Kagame, Félix, oko imilie biso boye, oko imilie peuple congolais, bola tana lukanda la likambo yo. Oyo Paul Kagame na kati a Kinshasa. Hein? Paul Kagame na kati a Kinshasa. Wakacha, olomi nini? Paul Kagame na kati a Kinshasa. Hmm? César Ngadi, olomi nini? Paul Kagame, babete yye maboko na kati ya... Ya slade de martyr. Hein? Dini Kipumba, Paul Kagame, pourquoi mon lobeli yango te? Na genocide za ko salema na kati ya Congo. Ti le loba tu bazo kufa na kati ya Congo. Bolobi na biso, bino boza na pouvoir. Kabila kenda, sikoyo, zowe Kabila. A komi gouverneur na Tanganyika, nana nome ekuna. Po Zoé Kabila, azali leki ya ipoliti kanambe, mama moko, tata moko. Donc azali Rwanda touch. Sikoyu, akomi kuna na Tanganyika, na poumon ya Congo. Akomi gouverneur. Zoé kanambe, ye wana deja ba niko sa la genocide kuna zo bo mabatu. Chilo mboza wapi. Zoé Kabila. Boyo kananu. Français à Zoé Kabila. Moi je suis Congolais. Je savais pas, je suis Congolais. Zoé Kabila. Yango na lingina tuna. Jise Mubenga. Yebi sangai. Nani yango anome Zoé Kabila. Kuna na Tanganyika po Zoé Kabila aza Rwanda. Po tozaka kozonga makambo ya Congo. Pasi ya Congo nanu esilite. Pasi ya Congo nanu esilite. Zoé Kabila yo anaba ndi génocide. Katala yo za wapi? Po yo mutozaki kopesa ba information awa. Obandaki komba na yo bien. Omoni ndenge gaz esili yo mwana. Mwana, Moussapi, ba mikolo soki ba lakiso, c'est fini. Shekina Katalay, c'est fini pour na yo. C'est fini. Omani batu babanda Olanda, oka ba Taliban. Ba oka batu balanda kayo. Mwana, ba mama ba zole la pour na yo. Na oyo sali batu Shekina. Na oyo sali Shekina. Oko futa, loba kaka. Olia bato basali ko tinde ngala tindela na ngayo te mesala bato bele basalela o bamanda na yebi bango basalela o bamanda melelo tubi bato bapesa ke confiance bakaisa koza ko bunda komba ya solo nzoka bino boye na komba ya kindoki ya kindoki eh. Yango na ingina tuna jise Mubenga. Situ jise Mubenga. Na miniti oyo. Komba yo bunda ki jise Mubenga. Poste nini yo zwi. O beneficie na nini. César Ngadi yo bunda ki komba. Klebo wa. O beneficie na nini. Bokende ki mbangu bino nyoso kuna. Bokitaki bino nyoso bozoni maboko pamba. Pouvoir les zongi pas ba Rwandais, pouvoir les zongi na FCC, ma kamyo sotu FCC mtazana ngo, ndenge zali wana peuple congolais, bokomo na mikolo epo ya, gouvernement zako bimakaba toa FCC. Basi ba pese ango Félix azo yoka soni. Félix ndenge zao wana yebite ninyo sala. Nyoso eza ya FCC. Donc gouvernement bango nyoso tu ba toa FCC. Kabila zako menase.
Mukolo nini oko oko tanga o lelo lobby asako zelisa ka ba ako abi yemo kwa yebi mukolo nini ako prononcer a yebi ndenge ya liwana bazali kuna na kati opesi mbwa mbwa aboyi baza tana mutu moko te ngo bona ki mutu na bango akota kikuna abimi asiliki idepes eza mawa, oko, soko diskite na mota ide pese, oki rezonema na ye, olobi te, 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 to, mombali pe, bozo diskite, yo mwasi ye mombali, bardi mamo kwa zako loba, utale olobi te, oyo, na ye bite, na ye bite, ote, na oti ko diskite na mulu, na mutu moko soki taliba moko, soko boyoki makamba lobi na ngai za mawa. Oh Felix, Felix nenga azali wana Felix azalaka yanke. Felix akosuki sa Kabila. Kabila banga ka Felix. Taliba mutazolo bananga na tali ebonga vite na ko discuter na mutu te po mutu a modele bona ko discuter na ete za mawa mingi. Eza mawa pona biso. Eza mawa. Kabila penza. Ala kisi biso vrema ki. Biso ne toza ki na ignorance. Na Congo. Toza na batwa ma yele te. Toza na ba politisyen ma yele te. Ala kisi bi, ala, abeti bale na eti na suka. Yango peple Congolais. Na ebi ke makambo na ingina loba na miniti oyu. Ba msusu bako zwa wana ndenge na bango. Ba msusu pe bako mwona ngoma be peple kongole. Bible kosa te. To che likia na mtu te. To che likia na nzambi. To che likia na batu nyoso. Metomoni rezultate. Na miniti oyu peple kongole. To zali loko na bana ya etike. Oyu bazako boko wa mabango moko. Tomona na mute na kata peyi moko toza na basaji te. Toza na basaji te. Tozo bunda bitumba biso moko. Batu yo sotu baza korompi. Tout le monde aza korompi. Mutu yo sotu aza korompi. Eza la senko. Eza la seni. Eza la Monesco. Eza la ba pasteur. Eza ba eglise nyonso. Eza la kati ya Congo. Baza mutu moko. Baza mutu moko. Mutu akosa binote. Tango tozo bunda bitumba oyu. Toza, tango, tosito koli. Tozala. To bunda na musuni. To bunda pe na molimo. To tala kama kambu na musika. Paso eza la kati ya Congo. Bazo boma bato mikolo nyoso. Ata mutu ako loba azate. Senko. Babimisa batu. Batu basala march. Baboma mutu aliboso akufa ki. Eza Therese Kapangala. Senko avandanye. Bayeko bimisa batu. Roxy Chimanga kufi. Senko avandanye. Peuple congolais, toke nena ndenge a spirituel. Papa Mosengo, a pesi discours, a lobby, que le médiocre dégage, ma médiocre tile lo bazali. Moutouazo bo ma peuple, moutouazo bo ma peuple congolais, hipolitika nambe, a kendeke na Vatican. Papa yambie. Oba solaga na papa biso to yebite. Peuple congolais. Toza la bazo ba te. Toza la mayeli. Congo ba teka yango na monda tenebre. Eza ba pasteur. Eza ba sangu. Eza ba yebi place makambo a Congo ezali. Ba yebi place makambo a Congo ezali. Ba teka Congo na tenebre. Ba pasteur, ba vandi tranquille.
ata passé ba passé ne surtout ba ba franc-maçonnerie koke oké kutu na 5 et pas ba sango kuda kutu koloba te. Donc ma kila wana ya peuple congolais za ko sopa nezo sala bango bien et za ko bâtisser bango ba puissance na bango na monde ténèbre bazaka mutu moko. Muta kosa bino te peuple congolais. Bokota na mabonde li bato ba sambela ka nzamba za koloba pe nzamba zo lakisa. Le même 5 ans wana. Jean-Pierre Bemba gagné na 2006. 5 ans ayé. O résultat biso to sala ba résultat. Y a bien muto a gagné Jean-Pierre Bemba. Ti ba botoli Jean-Pierre Bemba pouvoir. Wana kutwa Jean-Pierre Bemba. Ye moko mutate kaka yango. Deuxième fois. Etienne Tshisekedi ndenge moko. Et comme il y a Fayulu, bino sotu botolanda ki biso nyoso. Boyo kanga bolanda nga très bien bo fungola miso a molimo. Eza normalité. Tant que comme et pas Martin Fayulu, cinq fois bimi, ayena ba résultat. A ben tchola lobi. Moutou a gagné Zali Fayulu 62%. Bozo l'andanga. Bisoye sotou to komi. Hey, Fayulu moutou a gagné 62%. Tolani tola mouki bomoni mou komi susu. Aben tchola keko kouta nana chilombo ba solo la kanini. Moutou yo yebi ka gagné ki te. Azali dans le faux. O keko kouta nana yepo nanini. Pourquoi moutou a gagné ki? Bo soutenir yete. Bino mo keko soutenir moutou oyo. A fraudé. Après tant a bentole, a sololi, na chilombo abimi libanda, bazo pose ma question pa ba journaliste, a bentole, a bengi na bomona ka robino nyo sotou. A bengi chilombo, chef de l'État. O ele kakuna, to yebite. A bengi chef de l'État. Na yebi, Omo ni makambo toza ko kene nango. Tolobi tozo bunda na monsuni. Tozo bunda pe na molimu. Bande konanga. Bip. Omo ni nanga. Ezalite ke batu milyon ba sambela. Nzamba koyo kata priye na de person. Ye moko alo bake pa mi balemi sa to basangani. Na zana bango. Nzamba zana bezo ba milyon batu ba sambela te po kongweza la libere. Metango makambo ezo leka. Na kati ya mboka. Peuple congolais, topé sa confiance na moutou te. O moni ndoki, soki alinga ako lokalanda kuna yo, ako ya kaka boe pamba te. Fwa senga, asen autorisation, na mambre moko, na kacha famina yo. Ba Rwande denge ba ye, ba lingba boto la biso mboka. Ba Rwande ba lingba boto la biso mboka. Ba senga autorisation, kaka na ba congolais. Makambo ezo leka na Congo eza normalité. Papa Mosengo aksiminzela akeyi atiki biso kaka bwe kaka na ba discours. Kaka ba discours. Ale lobby akomi hero. Papa oya kufi wana soki ekeko wana ba keko kunda kuna. Hero na ye ya nini? Abundani Congo na nini? Demokrasi nini oyo tiseke na tiki na kati ya Congo? Démocratie nini, oya tiki. Na ide pesi ba bomi batu. Ba tumbi batu. Polu soki, fils moukoko alineka marche ka mikolo ba bukiye maboko. Démocratie nini, oyo tiseke du wamulu mba tiki na Congo. Eloko nino, tiseke du wamulu mba. Asala na kati ya Congo. Eloko nini. Oya kokoma ero. Seke ero yango, bino bato botanga bobiti na erota. Ba musicien abotisi même si ma vie a bana batu po ayeba na kisoka kufia comme héros. Tu sais que dans ça comme mérite ça la erota? Ça comme mérite ça la erota? Batu baza ba héros na kati ya mboka wana za ba Roxy Chimanga. Ba Teresa Kapangala. Ba Mama Tungulu ba Chembe ya ba le Moloto. Bato makila la bango tangi po na Congo. Bato nyoso to baza ko kufa na este. 85 force commune. Ba ero bango wana. Ba mamandu ndala. Ba general nyo
nyonso kabila bomi ba ero bango wana Tshisekedi wa mulumba kufi na maladi bila kobenga e ero ya nini Tshisekedi akufi mwana na emoka poisonné ye a complicité na Soriano a complicité na docteur wana ba komisie ministre a complicité na Marte boko komisa e ero ya nini ero ya nini peuple congolais bona tana nukana koma ero bato ba kufi likolo a Congo Barma Tungulu, Baboma na kata kingakati, babwa kiye epaya epa bangando. Ba ero bango wana. Ba ero komisera biso, ba ero, bato ba bundeni Congo te to zana muto ya bundeni Congo te. To zana muto ya bundeni Congo te. On l'a toko ki koloba ke mutu bo eloko te bo tala nanu ndenge Paul Kagame za ko ya génocide wana bomi mutu ya silisa sopi makila ya Congo ya peuple congolais c'est quoi ça wana ba moni angote Zoé Kabila aboma basango akota na nini aboma basango papa sala nini Papa Mosengwa Salani. To pesa kabango kaka ba valeur moko kaka boye peuple congolais to fungola misu. Spirituellement ba yebi. Kimbangisa kutu kolobate. I politika namba kende ke tikuna na kamba. Kuma kuna papa Simo Kimbangwa zaki prophète. Ya solo. Me ba descendant na yinyo sotu. Bata lokuta. I politika namba zako kende ti na kamba. Akele volukani na kamba. I politika na mbe. Soka zako tuta tolo na kati mboka wana. Po ayebi. Ba yebi na monde na bangwa tenebre ayebi. I politika na makovanda abengi si ba chefu kutimye na biso bazali okura. Ba sango bazali okura. Ba pasteur nyoso bazali okura ya makambwa Congo. Ba yebi plasi nini Congo ezali. Peuple congolais bo fungola miso spirituellement ba yebi place Congo ezali. Makila nezo sopana na monde na bango tenebre ezo pesa bango makasi eza ko eko pesa bango pouvoir. Lelo soki papa Mosenga kufi ale bolo bakaza ero. Ero na ye na nini? Ero na ye na nini? Toza ko kufa awa toza bana ya bitike. Ero na ye na nini? Ero na e na nini? Ponga na za ngaiko, nga na zolo bakaka verite. Bande konanga toluka to tonga Congo na verite. Toluka to tonga Congo na verite. Soki to tonga Congo na verite te. Tozo soka zaka ba parti pri. Ke li kambu yango yo, olingi kolobate, li kambu yango yo, prefere na yo kota na masonji. Nga na kokota na masonji te. Likambo yonga na bimisi ya Senko. Aben Chole. Alobi Fayulu mutaganyaki. Bino bomoni bango bakipaka Fayulu. Bakipaka Fayulu te paske ba ebi Fayulu aza ya Nzambi. Bango baza dans le faux. Yango moni bakipaka Fayulu te. Aben Chole. Abengi mosali na Nzambi. Soi disant. Abenga Chilombo chef de l'état. Oyo bango moko ba yebi ke. A ganyaki te. Aza nomé. Mais le loba koma kokuta na masolo ba solo la kabino boye biango. Ba kende ye bisaka ina ebisa bino hein. Soyez les bienvenus na club. Soyez les bienvenus na club. Loko la Fayulu aza ana kacha makambu na bango wana te. Yango moni ba ko etouffe ye. Ba ko etouffe ye. Bango nyoso tu bazali wana. Na réunion na bango ba kendeke ba yebi place nini Congo ezali ba yebi place nini ba check ba simisa Congo ba yebi bo ba komona makamonga na lobi mabe wane ngai na zoko loba ngai etali kaka nga makambo la zoloba bokota na kata modindo bo komona ba fungola misu bo tala na musika peuple congolais to éveiller na nyoso
Tu es éveillé physiquement. Tu es éveillé spirituellement. Et ça, normal, tu es ma cambozo le cana Congo. Comment la kati à Congo, église catholique et zawana, ba passer le bazar so qui millions, ba musulman et paille, mais bon, ta la nenge Congo et commis. Mboka oyo soit disant, ba tu ba sa melaka. Botala mboka ou nenge commis. Moi, c'est Aliba la lesbienne. Mobali Aliba la lesbienne. Ba koke de koluka mbongo pour ba les saban. Moi, na 11 ans. A komi Udjana. Ma kamwezo le kaba pede. Kolobate me mboka wana batuba sambe laka. Ba soa diza batuba zali. Ba pasele ba bebi si ba vi ya batu. Ba pasele ba zo bimana basi ya mabala. Eh? Ba sango ba ngomo kutu kolobate ba homoseksuel. Na kati ya Kongo ma kambunyo sote komi salite. Me bolobi mboka wana soki okeyo kokuta ndako ya Rose Croix eza moko. Ndako ya bango ya ba eliminate eza moko. Me ba eglise kodi ebele. Ba indien, ba yena biloko na bango kana Kongo. Ba chinois, ba yena makamu na bango kaka na kati ya Kongo. Me ba tobi soto kumona bango ba zaba siperye. Ba solo la kana nzambe, ba zawana, ba zomona makamu zole kana Kongo te. Baso mwona te, ndenge Kongo e komi, Kongo eza salite na modeli ya kosaka na te. Me tozali wana na babe, tozali na ba monseigneur, tozali na ba bishop, tozali soki na ba ndenge nini, ba pasteur kolobate, ba chantre kolobate, ba chantre nyo sotu, ba taba franc-maçonnerie, ok, kuna le pa ba pasteur kolobate, bango nyoso, ata mutu moka zo bunde la Kongo, azate na miniti oyu. Mbano ba roxichi mangana bani, bakende na bango kaka boye. Senko mute bimisa bango na balabala. Senko aloba nini. Pa awa tozo loba verite. Eza verite. Oya moni yango mabe wan itali. Meto fungo la misu. Makila peuple congolais. Eza komatisa bango. Na butu bazalaka ensemble bango nyoso. Bango nyoso ba yebi ndenge nini ko. Po eza normalité. Na monde entier. Eza na pays moko kaka Congo. Oba genocide zo sale ma makasi me mutu akolo bazate. Papa lobia sengi mesi po na Congo. O sengi mesi po na Congo to boite. Me po na nini boza ko arrete makambo zo sale ma na Congo te. Combien de fois Mosengo a sali ma tour na kuna na Vatican? Solution nini biso to zui? Solution nini peuple congolais a zui? Papa Mosengo a siminze la kei. Totika li na pasi. Ale si mama bala babunde li Congo na nini bo fungo la misu peuple congolais? Bon tika biso makamba ba sentiment. Bon tika biso makamba ba sentiment. Na minute yo toza na mutako lobe la biso te. Na minute yo toko mi ba zoba zoba. Toko banda wapi toko suka wapi. Soki nzambe te. Alors, tole la kake pa ya nzambe. Bana na Israel ba soufraka. Ba lelaka kaka nzambe. Nzambe tanga tina ki Moïse. Ake na kokango la bana na Israel. Moïse tanga akoma ke fa epa ya Pharaon. Aye misi Pharaon ke nzamba lobi libere bana na Israel ba peuple na ya nzambe bakende. Pharaon apesa ka condition. A condition na kotika bino me biloko na bino tika. Moïse a négocié ka te. Moïse a lobi eloko na biso moko e kotika la te ata soso ata taba ata nini nyoso to kokende lango. Me chilombo. Ba benge po ba pesa pouvoir. Ensuite, maintenant, tu peux son pouvoir à condition protéger Bisso. Chilombo andimi. Bakamati mbongo ba pesi chilombo. Chilombo komi mutambongo. Peuple azako kufa. Peuple azako souffrir. Yango na kotuna bana kini. Bana kini.
ba kinwa e lo koni ni bino boza ko zela po bo bima la balabala boza ko zela nina te kuto ta mvutu mayango ata kuto mvutu mayango batu oya ba province baza ko bima ba ko sala bongo bino na kata kishasa lo koni bozo zela po bo bima bana kin miso toza ne lo ko msute ka soulèvement populaire nde yango ko salema. Yango soke salamito peuple abimala libanda. Boningi matuba lobela bino ndenge nini? Bakinwa, kaka masanga, kaka lotoko, kaka boye, tala ba vina bino ndenge komi. Mutako bundela biso Kongo azate kaka biso moko. Toza na mutute to chelike pa ya mutute. Tu tiens la biso lique pas à tout le peuple congolais. Tu tiens ma biso moko. Biso moko. Bande kona biso. Botelema. Botelema. Congo na biso. Eza na monda ya molili. Eza na monda molili. Eza normalité. Toza ta na doye moko te. Oya kolobela Congo, toza la mutute. Tomeki kaka awake. Basa la transition sans Kabila. Papa Mosengo azala. Aboy. Senko e boy. Transition ango toko sala ngondenge nini. Peuple congolais bo tofungo la misu. Batu wana kutuko tolobela kabango susute. Ale lobi lobi, bakomi ba hero. Hero na bango ya nini. Papa Mosengo toko pesa ero ya nini? Abundani Kongo na nini? Ba yaka kaka la lokuta. Senkwa yaka kaka. Eh, po nyoso tu wana. Ba lembisa biso. Po biso ta mtoko yoka ke. Eglise katolike. Eza na resulta ya malonga. Mzoka bazo seka biso. Papa Mosengo. Soka ndaka sala kia kango la Kongo. Ndaka kango la Kongo. Na nivo oya zala ki nango. Na nivo azala ki nango. Bola ki sabiso na Bible place nini baloba balobike soki yo sambelaka okoko bundela mboka na yo te bongo ndenge nini nzamba tindaki Moïse akedoko bundela bana Israel kango la bana Israel donc assassin ye akoti na ndaku na yo bomi mwasi na yo bomi bana na yo olobite ngana ko boma ete po ngana sambelaka makambo ezoleka na Congo. Makambo eza koleka na Congo eza normalité peuple congolais. Makambo eza koleka na Congo eza normalité toza na mutu te. Er moko zo pesa posa oleli tali toza na mutu te. Na ba pays mususu ko okomona penda ke bas a part kaka oyo nzamba tindeli biso Martin Fayulu. Me bangwana baza kolinga ba etouffe ye. Bangwana ba kolinga ba etouffe ye. Ata mtu moko aza ko konsidere ete. Ata mtu moko ako benga ete. Ata mtu moko ako solisite ete. Oya ko pesa ata ba ide. Papa Mosengo ako benga Fayulu. Bango sotu, mto sala bo mboke za. Ata mtu moko te bozo mwona ngote. Bango bako prefere bakuta na Chilombo. Oba yebi kaza dale fo. Siko basala nzambe ndenge nini. Basali nzamba ndenge nini lelo penda na yaki penda pona fungo la mino peuple congolais bo fungo la misu toza ko nyokwa matoza ko lela bo koma botala na niveau ya humiliation baza ku humilier biso Paul Kagame na kati ya Kinshasa na tapis rouge. Paul Kagame na kati ya tapis rouge na Kinshasa bata IDPS, batali baba so bete la Paul Kagame maboko. Na minute oyo, ba prefere kutu. Ogise Kabuya, ba prefere kutu. Babo Mafayulu, me ba Rwande, ba tika la peuple congolais tina niveau to komi. Makambo ezo leka na Congo za pasi. So ki na tali, ndenge biso so tuto zaki ko bunda na poto. Ndenge ba faux journaliste oyo ba zaki ko loba. Le loba préféré ba Rwandais. Le loba préféré ba Rwandais. Premier ministre outi na FCC.
Parce que moi, il y a premier ministre, il y a Makar Wakabila. Gouvernement, c'est Salami. Bato, il y a surtout Bakobima, Bato, FCC. Et bon, sika, sika, oyo, il dépèse. Bon, ça, il faut continuer, il faut finir. Bon, ça, il faut continuer, il faut soutenir Chilombo. Allez, zoba, oh, y'a chariva, la soki sariva, la. Oh, ko benga, ba, tu ba, kita, toke, no, ko bunde, la, Congo, ata, na, sonite. Po, ke, ikuna, ozu, po, sete. Moye, betele, o, komi, mwindu, lo, ka, aubergine. Alors, komi, ko benga, ba, tu, tanto, zo, yip, sabino, ke, Félix, a, te, kimboka, a, zara, kim, nomé, bo, tchak, ba, tu, tembe. Bo kita kimba nkuna la nanini. Bo bali ko snape na kati ya vyon. Ba msusu ba sukoli na ba miliki. Hmm? Marai mara ya lati liputa libumwana loko la mosa ninga bota. Azobi na mutuashi. Kabila komi muluba. Kabila komi be, akomi be na kalonji. Lelo to suki wapi. Diaspora nini yango atombo na musapi oyo azu poste kuna na kati ya gouvernement wana nani diaspora ngo nani donc il kolo ya Chilombo a baby si vie ya peuple congolais nyoso ah nzambe bo kima kimbang bo sukoli na ba miliki. Bon, snapper la carte avec. Bon, l'obat les sous-sout. Bon, l'obat. Bon, l'obat les sous-sout. Bah, Rwanda, bangwana, bazongi. Bah, Rwanda, bangwana, bazongi. Mboke, komi, ya, bah, Rwanda. Ma kamine, sote, le kana, kata, kinga, kati. Félix, azana, droit, loko. Moko, tazale, on étiquette. Ma kamine, sote, na kata, kinga. Donc, ma tanga, on est acquis, ya, bah, Rwanda. Donc, mon préféré, na bino, bah, Rwanda. Mouluba zongo l'obabi. Na préféré kaka koutou na zala mouluba ke na zala congolais. A préféré zala ne mouluba ke zala congolais. Bongo yango na koutou na binou. Lelo soki yisousou boza sousou na pouvoir te. Lelo soki boza na pouvoir te. Boko koma nani ba opposa. Boko sa ba opposa. Yanani contre qui. Ponde gen nene to omona makamango yisa ko kendele. Tiro mboba ko boki c'est ça ba sale coup d'état te. Tiro mboba ko mona makaba ko sale boka sito okosa. Bo mona makaba ko sale, siko bo koma opposa contre qui? Bo koma siko bo opposa contre qui? Yango peuple congolais to sala ka éveillé. To pesa sou confiance na mutu te. To pesa confiance na mutu te. Lokola Jean-Pierre Bemba zo kita. Loko la zako kitaba